Eza kaka question nazoluka nayeba mpe na comprendre. Ba tonton oyo bakipaka ba deuxième bureau, ba vice mama koleka basi na bango ya ndako, ba grand prêtre mère. Yo osombelaka vice mama ba voiture, osombelaka vice mama ba sac ya danger, bilamba ya danger, ba kabelo ya ba 800 euros epa Olga Kabelo. Osomba otala te. Basaka ba lancel osomba otala te. Basaka ba Louboutin vice mama aza nango ata 4. Mais mero bowutani na pasi na pale osalelaki ye ba dépense wana te. Sikoyo ntango omonaka vice mama wana azolata kitoko koleka mwasi no ya ndako, esalaka yo ndenge nini? Yo mobali oyokaka ndenge nini?